Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, nzeta moselu katakir engunduka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria na bata madaila. Simon Poso Lobito mobala pembe ti na Dubai suka. Bandeko, napesi bino na mbote bisika nyonso bozali. Grâce à grâce ezala na mabota ma bino. Napesi bino kimia na Yesu Kristo ezala na bino kote nyonso bozali na 5 continent. Grâce à grâce ezala Nzambe alola akanisa bino na baposa na bino. Napesi pene banguna na nga Nzambe alola apambola bango, banguna na nga apesa bango oyo elingi motema na bango. Amen. Bandeko, na ye tosolola lisolo moko après nakende. Bandeko, nayeka tosolola lisolo wana parce que eza passe. Bandeko, omoni communauté congolaise toza na makambo ebele nano mpona tobongisa mboka wana. Toza na makambo ebele ebele parce que biso moko nano toza na bolingo te, parce que toza na biso moko toza na baconfiance te. Bongo sikoyo tokosala na mboka na ndenge nini? Parce que biso moko toza na confiance te. Bongo ndenge nini nakoza tokolinga totia mboka wana ezala malamu? Parce que motu nyonso azobanga banga, motu nyonso nani aza nani, parce que toyebi te. Bandeko, yo oza na ndako ya libala, papa, okenda kotongaka mwasi no bopwa nini? Oyebiki biloko yaya malien to sénégalais mpo mona ya kotonga mwasi na epai ya moninga, aya kotonga moninga mwasi, aya kotonga mwasi no epai na yo, ezalaka te. Bato wana ozotonga na bacongolais na baekolo mosusu bozalaki wana bozotonga mwasi mutu, oza mobali moko sans pudeur, oza oyo babaka zoba te me zobete. Likambo mosusu soki ezali mpona kogarde yango te, yo oke to koluka moto moto na bino to pare to moto vraiment to pasteur na bino to mesela be bosololi likambo wana na miyabi mpona kopesa moto nyonso kaka koyebisa moto position na yo. Eza défaut na ya mpe défaut na communauté na biso. Nde nanga aza na besoin ayeba likambo na yo yo moko. Sikoyo ndenge ozopanza sango, sikoyo mama, ndenge ozopanza sango bo soki ekomi pa mwasi no na ndako, ndenge ozokende kopanza sango ndenge wana, okobenga mwana mwasi wana aza mabe. Seke yo mibali mosusu mpo boza bazoba. Excuse nga, boloba bo excuse nga nano bandeko, namoni yango ta maye kozanga mayele. Ezala eloko soki elekaki na ndako, mwasi atuni yo likambo, soki mpe ezalaki makambo bambongo, me sikoyo okende kobetelaka baninga kuna. Tala, obiki ekirango mpe bozalaki bekiri moko ya bazoba. Namoni moto ya mayele kuna aza te na ndenge bazolia na bamanioko bamasa nini bakimbiolo ngabi oyo bamibali oyo baleka na mibali ya basemisaki bango oyo te. Basi bazalaki mpe na mibali baza bata ya croix rouge bango wana te, mibali ya ba croix rouge bango wana, bato ya madaila, bamibali moko sans position. Okutu bamiso mpe bazopuye masa soki ndenge tu laisse nga na tene moto anga ngabi oyo akoza na mwasi te na ndenge azokasa mwa ndeke moko kaka nga nakasaki ndeke moto ezoloba nzoka moto bo excuse nga. Me bino mpe soki bapesi bino baye koyebi biso likambo soki mpe na camarade mponi bopesanaka toli te. Nayoki ni mwana mobali yango na mawa na sali te naki sali te. Secret na yo ya ndako nanga aza na besoin ayeba ata ya omoni mabala na biso mpe mingi ezokufa. Mibali mingi mpe baya na baerreur ebele, buzoba ezali ebele, babombaka mwasi. Omoni ntango ozopanza ozobimisa bimisa boye, seke libala yani ekomi nango provisoire. Soki okoboya motu, boya ye, boya ye na normal. Okende kopesaka baningano bayebaka makambo na ye siko mpo omoni ka nde baningano bozosola na bango, bango nde ka motu bakorécupérer ye. Akende mosika te, akende wawa. Excuse, yo kasi mwana mosala kokende mosika, akokende wawa, akotula te mbisa moto moko etulaka te. Soko mpo olandi mibali bongo, bazalaka mibali moko incapable, parce que mobali oyo bien instruit aza bien instruit akoki koya kobetaka masolo mobali ya mwasi nete abanda koloba mwasi nanga mwasi fo momi. Mais fo momi ndenge nini bofandi nde bambula ebele? Yo nde moto oza faux jo, parce que elobe no ezomonaka oza faux jo. Oza omoni bamibali oyo bazalaka ke mibali ezalaka, okoki kopesa confiance te, parce que aza basota mibali moko, aza mobali moko irresponsable, aza mpe incapable na tout, mais bapesa ye ngolu abala. Omoni yango, eh? Eza ndenge moko te. Aza na intelligence, mais azangi sagesse, bomoto ezangi ye na bwania, eh? Azangi bwania na kati ya vie na ye. Soki oza na bwania te, sagesse te, ya obanda kotambola kaka lokola lipekapeka. Esika ekwelelo oyebi te, obimi kaka moto madai. Ngai bamibala boye ifale batikala ata na satellite kuna, totalaka bango kaka soki moi ebimi. Obike natali ngai bamibali moko sans position. Liki songo mboma eza pasi, mama liki songo mboma, soki nalobi oya pasi, mobali azanga mbanda suka, Obiki ntango natali nga bongo abi, oh, oyo bamibala ndenge nini? Ata mwasi oyo nasali mabe, yaya, yoki nakobetela ngo mpe na kati mpe ya babara. Anko biso bato ya songisongi mpe tolekaka, anko biso bato ya songisongi toyaka na biso komela, tozozwazwa. Nga nayoki bongo, baoyo bayoki wana bayoki se kolobaki ebele. Oyebi, bandeko, communauté congolaise tozala berere ebele. Ata likambo yango ya ndenge nini, okenda kobetaka lisolo. Soki oza mobali moko obalaki na soni ya mosu mpe mosu bafandisa kaka kofandisa na ya mosu, eza mpe ndaka mwa basi yango mpe ifo bokutanaka mpe na mibala bongo, mibala malamu bozomona te, mibali neti ya bongo. Mobali wana ndenge aza, alekana te, alekala mungwa. Eloko nini malongo ekebima na mobali ya ndenge azolo? Parce que mobali abongo na asi moko mosusu bakobetelo maa bokilo mbata ta. Mibali bongo balalaka na baleki ya mwasi na babokilo. Mibali bongo, soki akuti bino famille faible, aleki bino mbeka. Parce que nga mo ntango natali nga mpe, oh. Est ce que mobali ata tumona na pamba, ata everves apesa na famille oyo, oyo azoloba mongabi, eh, oyo ndenge linyoko bachasse batika na nini na soki na zamba elongwa, linyoko ekoma kipuka kipuka, yango moko esali kwanga. Ngabi ote linyoko bachasse batika na nini kuna na zamba yango ye obiki. Ntango azoloba, bandeko, motema etondi gabo. Ngabi mibala irresponsable, mibala bongo mpe bakabaka te. Mibala oyo, soki omoni mobali ayaka toujours kolobaloba, alobaka faute ya mwasi ne, mobala mabe. Mibala oyo bakendaka ke ake na nini na ake na nini na kafe, bakata kafe mpo ye azwaka. Mibala bongo bango wana oyo balandaka, babundaka na mwasi likolo ya mbongo. Bana batikali bakaleswa pamba, mwasi kaleswa pamba, ye atikali na coupe oyo ya kolalela. Mibala bongo, mibali moko sans esprit. Okende kopanzaka sango ya mwasi, ozolobaka babuzoba na sansi nani anga aza nango pusa. Ako formule wana ko ezalaka 12, bomeli soki 12, soki 6 modele, mpo ozomelaka masango, ozomona kaka kosukola no mpe eza pasi. Mwasi wango aza na bangambo na ndako. Natalikanga te oyo namoni mwa biloko pembe mpe ndeko to bakobenga venga venga. Ndeko wana zoba, ndeko wana nga mpe nakoboma ndeko wana. Mama, soki obandi kaka koboma, okoti chasse mpo koboma eloko na zamba. Ndeko na venga venga vunga na ye nde moto babomaki liboso. Mibala mandrande, mibala baria, mibala basemisete, mibala babigudi, mibala ya bakeba nyoka akoswa yo bango wana, Ezalaka meme mutu okotongaka mwasi no boye, eh? Eh, bandeko na biso ya basi, fo bokutanaka kaka na mabala bongo, mpo bino bolingi bino nde mabala bongo elekaka mpa na bino. Bino bolingaka mabala ndenge mobali azosambwisa bo, aza kolobaka, aza okofingaka mwasi, soki mpe alakaki nini, soki ni fo momi na kofinga lisusu na ye na ndako, anko azomele masanga na ayaki likambo na ndako yango. Bandeko, botaka esika bokobala, botalaka mpe esika okokwelela. Mobali nyonso azali mobali mosusu aye mpona adétruire vie na yo. Mama, yo ozosepela kaka ote libala yango wana, libala kwanga na mpe libala ria ya madaila, libala bongo okodoka de okadoka orerirarure, okodoka faux cop, Mibala ndenge soki omoni mobali mingi alingaka kokende kaka kosala bacourse ya wenze, yaya, keba na mobali wana. Azwaka songisongi ya wenze, aye nango kuna, bakoma mpe alandaka landaka mouvement wenze ndenge ezalaka. Akoma songi songo, akoma motema mabe, parce que naboyi te ya mobali akosala bacourse, eleka te. Mwana mama, soki akoma opesa mbongo, obanda kozwa ata 1 euro te. Omona mbongo akopesa eza neti ndenge biloko kosomba. Asa alekelaki kuna, azolo baprix nyonso, abimisi sante kalikilo, biloko nyonso. Soki asala esala sa, ozomona ozosomba biloko mpe ezokende kaka net. Asa alekelaka yo, yo bio te, eza nango na cadre ya bolingo te. Biso toyebaka pa mama moto asalaka wenze, toboyi te, me eleka te. Soki eleki, okodoka, okotikala bongo mama, okotikala rido ya ndako batombola bakitisa sakanala. Depuis Kipomba, tembe na tembe. Léon Mboma, mobala baproblème eza makambo na mboka oyo. Suka natali kaka, naseki ngai bi tout est grâce. Soki lelo mabala mpe ekomi akeba nioka, eza mpe kote mosusu mibali mpe moto boza na babuzoba, oza na maîtrise te. Ndenge nini yoka ti soki oboyi mwasi alongwe mpona kotula, yokanisaka bongo oza na berere asa orge te. Bato bazozela ebele te. Eh, sakanala na mboka oyo. Eh, tout est grâce. Eh, mboka basi, yo lingi osala siko soki ndeni okobamba caleçon te na singa verte, caleçon noko obambi na singa, okomi na degré nini? Eh, bino mutu bokoyeba. Pardon, parce que nalobi na ngai libanga na molili ekozwa mpe moleki nzela. Natangi na nga koma mutu te. Eh, obiki buzoba eza na communauté congolaise. Non, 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 non. Na bato yango ozobetela bango bamaso, bato balekana oyo kokotuna 1 plus 1 azongiselo 3. Mama bunga rumba, oyo babengaka fumbwa vraiment na français, bango wana ko basindi ndele, bango wana sindi ndele, ekiri na bango, ekiri basindi ndele, ekiri mfumbwa, fumbwa na français, bango wana basindi ndele siatapata. Nayoki te bino bana basi yango, fo bokutana mpe na mibala bongo mpo orenie bino bolinga mibala bongo. C'est bien, bandeko. Na nasepelaki na ngai na makambo yango vraiment te. Yango fana kolobela bino ke mwa ndambo wana communauté congolaise eza na makambo ebele tokobongisa. Eloko mosusu eza nango, yo moko tozotonga mwasi no na ndako, bonga moto ya libanda na kosuka. Tala ndenge ozotonga mwasi, bonga camarade soki naza soki ndenge nokotonga nga nde, parce que olakisi déjà ezali noko oza moto moko sans manière, garçon de la rue, okende kotongaka mwasi na yo. Nati Lokole, l'ami d'enfance, Pascaline Ponde, camarade ya bomwana, mwana mama na nga, ye moto koyeba. Papi Mboma, Mboma ski moto na nga kati, Papi Mboma, na sens wana ye moto koyeba. Isil Peshanga, mwasi ya mwindo aleki taba mobali na elengi, azanga mbanda. Isile Sila ba, Sila, bonsoir mpe. Na sens wana nalobi mama, eza pasi, eza pasi oyo nalobi na bino, communauté congolaise eza pasi. Fiston Saisai, bonsoir. Eza pasi. He toleloso na ndonge lalalulala, Héritier Wata soso lembi, bandeko na mibali babomi mboka. Sole, eh, sele oscram 45 ans d'âge, Nzambe apambola yo. Eh! Mibale ba incompréhension, il est né avec incompréhension. Okoyebisa mpo modele ya mobali wana amona soki abanda ofinga mwasi, akofinga ebanda na ebandeli ntina suka. Mibali moko sans manière, mal pris, aza na eloko ya malamu. Mobali wana namonelaki kaka mbote, nyonso etikala eza lokuta, eza mawa. Claudine eya, la femme de Valeur na Grenoble, eza mawa bandeko na mibali, mawa bandeko. Naza na nga na mingi ya koloba te. Makambo yango epesai nga kanda. Butu malamu.